Ya deni nzamba pambola yo pona tubela esenga ki bino batata bo bana ko tubela deni le sinaza mwa tubeli atubeli asa parmi babo mimboka asa parmi babo mimboka asa reconnaissant bongo bacha bango na baboloko pamba bachaka bango baboloko na tina yo kanga na koti boloko mama ngana mboko mutu abunda nanga sa te asa passer bunda te na pasteur moko saka na église te nzamba tienga pona bunda pona église mama molimo kobunda molimo kasi na molimo so na kokite na makofi na okoka lelo kichasa mobimba munyoso akomi kosalela soyi mosala nzamba zo tia soyi ozomona Voilà, bonjour Mondati, bonjour Balandinio, il y a Nouchka TV, quand on a le babo s'abonner massivement, il y a Nouchka TV, ab information bien, toko yamba, artiste comédien, artiste musicien, jeune talent, sali yanzambe, toko beta masolo yamboka, toko tala o exali bongo na actualité to solo lango na Nouchka TV. Wana na moni yemoko Maradona Miss Motema ya na Noucha. Balinga webo s'abonner massivement na Nouchka TV. Lelo invité spécial dans ezali mosala nzambe moko munene. Ye atambola kana kubanga nzambe. Ye vraiment alobaka bo solo. Ye pena meka ko limbola biso lolenge nini nzambe asenga kina biso baye oya ye to tambola. Nde lelo to yambie na plateau na biso ya Nouchka TV to solo la na ye to yeba qu'est-ce qui se passe dans la démocratique du Congo monde entier mobimba. Mambo épidémie o eloko ni ezo se passer. Nde to meka to solo na pasteur lité ya Kanda. Bonjour mon salanza. Oui, bonjour maman. Bonjour na baenyonso bozwi libaku tope occasion malamu ya kolanda biso lisusu na batango boye. Yawe nzambe tata oya biso ya likolo ya lola abomba mpe abatela bino bisika bizwami bino. Amen. Pamba te bokutani eza bobele Dieu. Nzambe nde mutu asalaka ete batu bakutana. Ma sœur, na ningine exhorter moi muke libota na nzambe. Na pesa pe moi ba directif lo lenge nini na mokili lo lenge nini tozo vivre. Et puis na kati ya makambo nyonso na koloba eza elembo to pe ezaleli ya kopesa ba kristu to pe ba chrétien mbote. La nanga na bokebi. C'est très important makambo na ningi na loba. Akutani si biso na tina po alingi biso mingi. Pamba te soki alingaki biso te alingaki akutanisa biso te. Tangu na mono tchenga micro na eko réfléchir na lobi te. Rendez-vous rencontre nyonso na se na moi. Soki yawe nzamba abongisi te moyebo kutana eza te. Esengeli nzambe abongisa po batu basalani bakutana. La nanga na bokebi ma sœur, c'est très important. Ndozo mona bamisusu pe bazalaki ba journaliste lokola yo basalaki pe musala na bango kitoko kasi lelo bazana se ya mabele ngai pe tangu nafandi awo tchenga micro na mimona te na tuta tolo te lolendo te orgueil te nazonga pe sima mukie eza pe na bakulutu moko ete babanda pe musala nzambe liboso na ngai lelo baza invité baza na si ya mabele mutu abatelaka eza bobele nzambe na pesi bino mbote ya motuya mbote ya Kristu Yesu Kristo mokonzi mbote ya papa Edina Bala tope ya papa Simon Kimbangu na pesi bino mbote. Merci pour la confiance. Merci pour la fidélité. Merci pour la bolingo. Oboza ko manifester tangu nyonso epai na ngai. Na lansaki message moko. Nzambe tata za bolingo. Alingi nga mingi. Omoni vi ya mutu. Ndenge mutu azokola na nzoto. Ndenge na bonzambe tokolaka. Ndenge pe na kelasi tosalaka nini tokolaka. Ndenge moko pe na politique mutu asalaka nini akolaka. Na sima ya kokola ndozo mona lobi na ngwa zalaki avocat, lobi na ngwa komi magistrat,
lobi akomi député, lobi kuna akomi ministre. Lolenge moko ngai Nzambe lokola na saleli ye kitoko. Na saleli ye na bolingo. Atali bolingo wana onga na saleli ye mo atika nga na poste ya se ezate. Akomisi nga opposant. Opposant ya politique ite kasi opposant ya tous les religions du Congo. Nde na lancé appel pa ya ba maman journaliste. Tope pa ina ba papa journaliste. Na pesi yo pe lokola information. Ngonga nyonso koyoka religion moko egafe pona koyokisa Nzambe soni mama kolala pongite. Même na WhatsApp benga ngai. Même na Facebook benga ngai. Même na Instagram benga ngai. Na appel normal benga ngai na lobela bango. Ekankar, Église des Noirs, Témoins de Jéhovah, Message catholique, Kimbangiste, c'est moi, opposant de tous les religions du Congo. Tika Yahweh Nzambe tata apambola bino. Merci beaucoup Mosala Nzambe, opposant ya l'église religieuse surtout. Makambu oyo ya confinement, épidémie et kanyi monde entier mobimba. Mais na moni pasteur mon côté c'est comme si la prophétie bozo qui te pona yango. Effectivement, trouble moko ekoti na minute ona mboka. On a ko papolela ngo penza batu, bien surtout na église. Nako bete batolo lengwana na papolo na nyati yo na kwesi yo okota to hôpital mama lananga na bokebi naza mosali ya Nzambe naza n'importe quel mutu te naza mobali na yo te naza ndeko na yo te nga naza mosala Nzambe naza na double honneur landanga yi nako sepelola nanga na bokebi o bénéficier pe grâce o bénéficier ngolu muto yo yambi eza saïsaïté muto yo yambi eza vie de lointé muto yo yambi aza esobete na yete to sala maboke ngaliema to sekisa batu ndenge bana o ya makaku mbwa ba sekisaka batu muto yo yambi aza mosali ya Nzambe landanga na bokebi moteme suka ganga makasi na makambo Landa oui. Pandémie eko elibiso na mboka Nzambe tata ya bolingo pe ya kimia ache frère na mokili na ye okumba mutuka onyata frère na volonté na yo okumba avion onyata frère na volonté na yo okumba vélo onyata frère na volonté na yo okumba moto onyata frère na volonté na yo kasi frère ya mokili mobimba mutanyata kango eza bobele Nzambe mama na mosali ya Nzambe nayebi papa nga na mosali ya Nzambe nayebi papa naza n'importe qui te ndozo mona tangu nga na ye na mboka oyo bato ebele badutaki na ngai balobi mutu maladi ya mutu oya uti wapi wana ka basala Nzambe maser ngana finga mibwe na mboka oyo bazobenga nga kizengi bazobenga nga zoba mate ya kanda euti wapi eske Nzambe akoko pesa mutulite ya kanda lelo batu ba confirmer nga naza mosali ya Nzambe nebisaki église bazote ya bino mabe Mateyo bazote ya bino na lobango 5 ans passé tongo moko ekotana boko confirmer lité akana za mosali ya Nzambe ma sœur mukolo mususu na lobite ngape na kende mangengenge na kende pe ko bondela Nzambe na komi na mangengenge na bandi ko sambela na yoki kuna baninga prière etokaka te seni etoki na lobite fona kene na yoka bazo sambela nini lo sambo na monoko ya congolais aleka ka Nzambe bimisanga mboka mbongo te ma sœur mboka kolanda lokoso mbongo te Nzambe bimisanga mboka
mutu azosepela lisu na mboka na ye te po bateyi bazoteya mabe. Tozala quand même réaliste, tozala ba responsable. Lokola ba mona ki Kongola sa na pasi faut bateya ye vu matériel na mikili ya poto. Ngana lança déjà message. Ndo mona na lobaki boye trouble moko ekoti na minute na mboka ona ko papola bat na kati ya église. Na yebaki ete mutu azotia biso na trouble pe na confusion esa église. Mama na mosali ya Nzambe. Na yebi papa. Na ça n'importe qui te. C'est maîtrisé pasteur. N'attaquer? Te. Lobaka etaki mosala. Faut qu'on permettre n'attaquer si qu'on attaque. Si on veut attaquer papa n'attaquer pas. N'attaquer? Merci. Natikala ko yoka te l'église moko songolo pakala. Bande konanga basi. Bonyo kwa mi makasi Bande konanga basi bonyo kwa mi makasi. Sera kokota kana kati église boye maser nazo mona libala poto liboso na yo. Nazo mona voyage à Dubaï liboso na yo. Natikala ko yoka to kote église moko mosala Nzamba loba ete mobali moko azo uta mbanda kana libinzazo ya kobalo libala ya malonga. Oza raison pasteur. Mama na kosi makambo. Ko cité oza raison. Nasa mosali ya Nzamba solo. Nalobaki chaque chose en son temps. Nalobaki chaque chose en son temps. Tant on a lancé message tour à liboso, mu pepe moko ekoya. Mboke koningana. Mukolo pedala konyata frère na mokili na ye. Wana yo mto la same message. Nga mutu mama. Kote na internet konde konanga mwasi, kombrienga ite. Hein? Kote na internet otala. Ba o nyonso zo mono ba ena loyenge ba ena vuya. Banani. Ba o zo mona bangoto bobo oyo. Banani parce que finga. Koto talo yo ka message na ngai. 5 ans passé longi mukie. Nani akondimela yo. Nzamba pambola ba nyonso bazokota mwa farine mwa sukali. Nanda kwa mosali na Nzambe. Tata likola pambola bino pona eloko wana bozo sala. Na ba ope ba sali na nuteta ngunzamba ko pesa bino boko sala. Amen. Ma sœur. Na finga misoki nga nazalaki ndeko na mobali oningaki olelobi ndeko na nga zo finga makasi nazalaki menacé ba serviteur de Dieu nyonso ya Congo bakanelaki ngai mama na risque na ba poison ya basali ya Nzambe nga nakanisaki bato bakotiela nga poison eza basoda bato bakotiela nga poison eza bakuluna mais bato baluki batiela nga poison za ba collègue na nga basali ya Nzambe po bayebaki mutu aye ko boma cede aye ko tia biso na mpoasa kasi ya kolobeza nini peuple a comprendre mama bato ebele basengi nga bolimbisi makasi comment épidémie oyo qui prophétie que ekoya na 2019 que épidémie makasi nalobaki yango mwana moko aleki na télévision elengi ya poto ayebisi nga bokoyanga noa baya poto te barata bima libanda batala yo te mon frère bima a comprendre que nga naza mosali ya Nzambe pandémie oyo eyaki pamba te eye pona kolakisa ba faux serviteur nyonso boteaki libota na Nzambe mabe lelo ambassade ekangamaka te seni ekangami aéroport ekangamaka te seni ekangami place akozwa visa eza te masakolo ekangamaka te ekangami papa leko sakola lisusu muyibi voleur vous blaguez avec les gens muyibi nalobaki loyengo boye nango na makambo ya Nzambe so na koki bino na molimo te na makofi na koka bino mama ngana mboko mutu abunda nanga za te te na pasteur moko saka na église te Nzamba tienga pona bunda pona église mama molimo kobunda molimo kasi na molimo so na koki te na makofi na koka wana na ebisi ndozo mona totika Nzamba sala makambo na ndenge na ye omoni pandémie oyo ezambala liboso te ya na mokili ezambala liboso te
nzambe tango akitisaka kanda na ye ekokanaka te akisaka ya basorti na sorti na epoki ya Sodome akitisa yango na nzela ya moto ekitaka te seni ekiti pandémie oyo eboma na bana mikie na bafamille na basociété histoire esilaka te esili kozi ya teti basala nzambe bakoti bonganga bazoteya mabe mosala nzambe ozomoneka atelemi liboso bato azoteya mazambo ewele pede oui bakolegi na nge ebele surtout ya limete tout wana ozomona na bamusicien chrétien ce sont des pede o nzambe na nga mama tolobi natanga bakombo natangi natanga bakombo o nani oyo mwa mutu munene oyo matamo nani te ye te o nani akotangisanga bakombo ya bato te oyo nzoto miki o nani oyo mibalo nani nakomaki yango awa combien on a bible bon soki kombo ye nakoyebisa yo zela mais ma biso kasi na mwa adoration moko ya mokie kasi mpo ekitisi ta ozala na maîtrise moko ya mokie nde ozomona na makambo na nzambe mutu oyo na loyenge te mutu oyo na blaki te ntango toye koleka na Sodome pandemi mosusu oyo ekangaki mokili eyaki na nzela ya mbula na ntango na Noe mbula ebetaka te ebeti Noe ya Kongo yeyo ngai yeyo lokola Noe azalaki milango atango nga na ye balobi voye akoteli biso na kati ya église aye kosala nini lelo bandimeli ngai mbula munene ebeta bafamille basociété basi azemi histoire esilaka te esili bapandemie ye ya basorti na sorti alobi ete ye lokola sa nzambe moya kokanisa makambu eza te aye kobwaka ya virus ekangi fre na mokili kasi eloko ezosukisanga motema eloko ezoninge katisanga bilamba papa omona bolumbu na ngai faites attention coronavirus elingi nango prière te landa te mama otalaki na ba télévision te natalaki omonaki ninga bato baluki na ba potopoto te namonaki wana kabundi wale sande ko sambela pona mama natangi komwa mutu te ma sœur ba collègue na yo mela mai kasi motime kitamuke on eza pastelité ya kanda ye mate yande toujours ezaka ya kanda mbe alobaka toujours ba vérité tozo continuer toujours kati to koma na makamuni ya bango basala nzambe bakoti pe na ba actualité ya makasi yeta ke collègue ya basala nzambe aomeka pe ko toucher le plus point wana nasilisa no silisa papa tozalaki na biso na 51 ka ya pamba ngana tunaka pourquoi bo salela nzambe na orgueil pourquoi bo salela nzambe na orgueil papa chaîne ya télévision mituka ba caméra boniko ngana banga yo oleka ngana oteya te oleka ngana oteya te nalobaki totika nzambe asala na ndenge na ye tolobaka na nzambe merci tosenga nzambe bolimbisi kasi basala nzambe ya esthétique tozalaki na 51 ka ya pamba papa obaluki na mabele lelo tokomi na plus de 2000 wana po baluka na mabele elingi kutu biloko wana te sikonga nazotuna question yo baluki na mabele baka ekomi ebele ntango nalobaki nzambe bino bosambelaka aza nzambe ya ekeko nzambe ya mwana popi nzambe ya nzeta mbila nzambe ya libanga kayu ayokaka te mato yekufa les faux serviteurs de Dieu mama mosala nzambe na Kongo eza bobelenga nga moko totika nzambe asala na ndenge na ye pandemie ekosila kutu nzambe ayokeli biso mawa azomema na biso yango na mukie alingi ba problème ya te na mboka po eza mboka tobelelaki makasi tata pambola biso. Merci beaucoup à l'homme de Dieu. À propos de la nouvelle, comme il a dit, mon collègue, nous sommes pasteur et révérend Mukuna. Nous avons une vidéo, d'autres pas besoin de montage. Batusu bazolo ke no bakosele makambo eteke yo mosala nzambe botambola kana bosolo na likambe ko elaki mosala nzambe évêque Mukuna lelo aza na prison okokolo ba moni pona yango zaki juste un montage. Effectivement
na ye po na ko condamner te na ye pe po na ko lobela mutu mabe te Nzamba yebisanga lobi ko toucher politiki te te ya po munduki weleki munduki ya mokili weza bobele Bible natake bapekisaka moto likambo mbala moko po ayeba likambo azali kosala ye bapekisaka moto likambo na tina ye soki ya boyi botika ye ameka nzoto mama mama c'est non beta yo hein tika na pesa message ko oningo mrienga pona ni sale mission ngo yemoko na rappelons que zanze mwanzambe te na ninga mabete vous blaguez avec les gens maman na loba makambo ne sengote église ne mute baby famille na mute baby te famille na mute baby te église ne mute baby je m'excuse pour ça nzambe tika na te ya ko mama ya kasi bapekisaka moto likambo mbala moko po ayeba likambo azali kosala ye bapekisaka moto likambo na ntina ye soki ya boyi botika ye ameka nzoto e mama o mama na mosali ya nzambe ndenge omoni nga boye makambo oyo topekisaki ngana tala mama se nyonso eyaka na mboka oyo naza mutu ngana lingate likambo ese salami professeur bimakate seni ebimi na loba yango avant 3 semaines ba kombata bokita bo matafali akobeta Bercy na mutu na loba 3 semaines avant fali abeta te abeta mama nzambe akoko tina nga na sentiment te po na yebisake so tininga na sentiment na osala ba posa na yo te tinanga likambo esa na logique na côté na biso basali ya nzambe komona likambo ya bongo ezosala pasi na mote ezosuwa na mote ekosuwa na motema mama nakobomba nakoyebisa voisin te akomona nga nde malanda ya bolingo eputa bolingo eza likambo ya motema samba sabuno nika soki kolongwa chérie mama nazoyemba message kotengi na nga kombo na ye te nazoyemba message mpo ezosuwa na motema ngai nayembaka nzembo eza na message napekisaki ntango napekisaki otiaki tembe ozolanda bapekisaka moto likambo na ntina mama nayembi nzembo te nalobaki boye atikela biso Bible tangu yo koti na kati ya bale okaboli église po na kati ya bale ezaki fanatisme mutu na mutu azoluka avantage ya ekipe na ye tangu yo koti na politiki lananga na bokebi na kati ya politiki nazomona pe tribalisme na kati eza na bato bazolinga kaka opposition mingi eza na bato bazolinga pe majorité mingi okoti simbuma mabe na kati ya église tovandaki na collège to pe ba collègue nyonso ya basani na nzambe tolobi to benga ye to tuna ye makambo ozosala eza volonté ya nzambe to eza ba sentiment na yo ya lobi eza volonté ya nzambe lananga na bokebi mama yebisaki ngaye kokota nganga te okoti ndako ya nganga wana matali yo nzambe omoni kisi oyo tosimba komoni place ememaka biso atikela biso Bible atikela biso kisi te komona mosali ya nzambe soki mokolo ekipi na ye ezobeta zokende koluka edingwe lananga na bokebi mama naza sire nanga makambo na oloba wana nayebisi yo ça m'engage que moi batu balobi azobundela mboka oui ça m'engage que moi naza intellectuel naza mosali ya nzambe mais côté neza pe montage côté wapi montage vidéo wana bimaki wana oh mama
montage ninga ke zala soki asa mutu ya lipasa moment ke ya sa lipasa te tika ba juge bakata makambo nga na za juge te moyena confirmer ezate na otanga makomi na tanga makomi pasteur boloko ya mosali na nzambe ye mutu aliboso ta bandi boloko moyen pasilisa boloko ezate ye moko Jésus Christ obiso to sambelaka ye pa kota nani boloko ba memi e pa ya Pilato atali ba document lobi mwana ngani yebi likambu te totanga makomi sikoyo hein na linga so siko to komi na place makomi na so ke sengo totanga makomi landa nga na boke bien. Il y a beaucoup de serviteurs de Dieu bakota ki pe boloko. Kasi bakota ki yango esprit politique te. Bakota ki yango pona liloba ya Nzambe. Libulu ya bankosi. On a verset. Landa te na kopesa mama te ya kasi. Babanda kopesi chapitre opesi verset papa. Te ya kasi. Nandenga mabete mosala Nzambe. Nandenga mabete mosala Nzambe. Top na yebi ke biso to banda po batu bazolanda yo pe bamona to banda ki bon. Pona moni ba plaque ekoti. Te limbisa ka. Limbisa ka zongela. Limbisa to mbele pia banda. Kozonga papa bana na yo te. Na yebi papa. Kozonga papa bana na yo te. Yo za mosala Nzambe. Kozonga papa bana. Zala ka satana maîtrise. Kozonga papa bana na yo te. Ngana lingama sekua na papa mbate hein. Ozonga papa bana na ndeni. Seko ngokoma na mibale. Moi ça libala kokoma na mibale. Mukana na Daniel, fongola makomi. Daniel chapitre 6 verset na yango 16 kino na 28. Daniel babua ki na libulu ya bankosi. Atinda ki peuple te ba marcher pona ye. Pona yo ki marche zo salama pona mosali ya Nzambe. Mama. Oyoka ka seri moko prison bukanaka. Nani abukango? Ngai. Ezaka mwana semi. Te ngai mwana semi te bolati ebeka pamba. Ngai. Nanzele ya prière. Efficacité ya prière. Daniel babua ki na libulu ya bankosi. Ayebisi église bobondela Nzambe. Na libulu ya bankosi banyama basali 3 mois bazolia te. Tango bamoni babua ki mutu balobi musuna kitoko yeyo. Tango nazoka nkosi nazomona ba lion. Banyama ya makasi. Kasi tango Daniel akota ki banyama nyonso bakomi jouer. Landa nako sepela sikoyo to confirmer aza mosali ya Nzambe to aza mosali ya Nzambe te. Justice akosala musala kasi innocence ya mosali na Nzambe. Mama, pourquoi bino bozo blaquer mosala Nzambe ata bokangie na CPI? Landa bien ata bokangie na CPI. Landa bien Meshach, Abednego, Shadrach babwaka bango na libulu ya moto. Tala mama, tangu na oyo ka prison makala na somo na ngweloko mukie pona mosali ya Nzambe. Ngane na zabwe mama na oko sayote. Ngayo ko yela nga biloko na bondeli Nzambe na bike no tikela mutu na prison alia. Pona la kisa mutu efficacité à prière mutu alia bimaka na prison ta saini abimi. Ça on dit combien de fois? Na sala ngo plusieurs fois. Bimisa banani? On abimisa mama. Natanga bakomo bato po ba lisuko kanga ngai. Siko mosala Nzambe liboko bino botsa biso bopambola biso liboko na bino za ka beni. Kaka liboko yango to mona sona ba vidéo na ba genre wana vraiment. C'est que kotsa ba liboko eza mabe. Maman. Binonde bozozwa ngai autrement. Nga makambo esina lobango kala. Mamba liboko na mutu oyo. Soki nazo loba libote na Nzambe bazo sepela. Balobi papa zo loba kitoko bo etika to yo kata mateya. Si to tunzi mazuto botsa biso maboko na mutu.
maboko ozomona mauvaise utilisation na maboko yango nalobaka n'importe qui aso maboko asa nini atia yo te maboko ya mosala nzambe ezaka mpona kotanga bible maboko ya mosala nzambe eza mpona kopambola église kasi oyo nga namoni napekisaka bino bokeba na maboko ozolanda lelo Kinshasa mobimba nyonso akomi kosalela soyi mosala nzambe azotia soyi ozomona bokeba na maboko n'importe qui atia maboko te maboko bino bozolanda kosukela bino mabe munoko ebetisa masoko te libota na nzembo limbisa ngai parce que tu kolanda moko pe ba collègue na bino pasteur Denis Lesi aote kontimaki mbongo ya président na biso aote koleka wana bango nyoto bande koliango bango tu bazaki ba flatter yo pozaki parmi bango oko ekoti na minute o na mboka on a kopapolela ngo penza batu bien surtout na église nako beta bato lolengwana na papolo na nyati yo na kwesi yo okota to hôpital na lobaki boye église ndenge ezokende na témoignage yeke na kokufa église il faut tolongola témoignage pour nazomona eloko malonga te bo témoigner na kati église ko témoigner ezoleka ebele kasi ko tubele ezoleka mukie yango na baki tubele fo ekota na kati ya église ya deni nzamba pambola yo pona tubela esengaki bino batata bo bana ko tubela Denis Lesi nazanga tubeli atubeli aza parmi babomi mboka aza reconnaissant bongo batia bango na baboloko pamba batiaka bango baboloko na tina yo kanga na koti boloko tata pambola biso mama. Voilà, merci beaucoup. Tu as mis presque à la fin de l'émission na biso. Moi motuna muke ya begonya munyampala mosala nzambe. Message nini to nouvelle nini zo kapona ba imboka opi bakangi kuna zape na prison etaki mosala nzambe pona Victor Kamele ndenge makambo ezo kendele. Effectivement bango nyonso bazaba na mboka. Naza penza na niveau politique te ponga na tangi théologie na yebi kaka bobele Bible. Moyena kota na mozindo politique ezate. Kasi conseil na kopesa ngonga nyonso bozo samba en public bolongola ka français bo samba na 4 langues nationales wana za conseil na ngatanke mosali ya nzambe poni balongola français po eza munoko bien si totangi na bakelasi kasi eza na bana na biso ebele pe na mboka bayoka ka français bien te esengeli tango zo samba mutu nyonso ayoka yango kasi totika justice alekinga na mayele po kaka Bible ona simbi ezoloba na seza bobele l'état likolo eza bobele nzambe ngana zo sala makambo ya likolo tika l'état pasala oya ye musala apesa solution kasi bobanga te nyonso ezokene na suka kalete kimi ezosani ezokota ngamoko na bwaka ki maladi ngamoko na fongoli maladi kimi ekota kate misala ezobanda te. Tata pambola biso. Merci beaucoup to clôturer na moi prière à mukie pour na ba fidèle pe balandi ya Nushka TV ba bénéficier peut dans le pamboli na yo. Effectivement plus 243 pour na ba problème nyonso zanango 89 78 37 29 soutenir ngai kokanga motema te makamususu na lobi awa epesi okanda kasi ozande konanga na lobi yango na sakwiti makambo na lobi nazata na maîtrise ya moko te ozana maîtrise na kwiti omelaki makambo nyonso na lobi yango na se ya kwiti naza komi yeba te na santi kwiti esili na lobi te bato na lobeli baza mikolo faut qu'on s'excuse, c'est très important. Baya Denis Lesi boza bayaya bolimbisien, c'est très important. To limbisana. Okoko yate na télévision bana ko finga mikolo. Baza bayaya eza kitoko tinga mwana mukie boye
oleki na TV obandi kolobela ba mikolo na autorité ezalaki kwiti babiloko na melaki na tongo ya makasi nde tindinga na buzoba tika tolimbisa na po toza bana mboka pozomona ke okoko tianga na boloko mutu soka kobimisa nga azate mo install esthétique ezate esengaka po tie mutu na boloko bata kobimise baseni bazali epesi esthétique tika tata pambola ba nyonso bolandi biso benga na plus 243 89 78 37 29 merci pour na lokasa kotikela nga ta ebele na loba na autorité nyonso nzambe tata apambola biso loko akwiti esili kasi pesa ba dédicace na batu na yo de fils Masevo jeune millionnaire tour du monde appellation bien contrôlée na kati à Londres mutu ambongo ebele de Panama Patrick Boyimbo papa na China kuna na Paris na bosanité héritier mpaka ya héritier na kati États-Unis héritier ya mpaka ya héritier tata pambola yo Idriss Badibanga Dieu donné mouya na Italie koko mouya sapologie ne tombera jamais tika ba nyonso bozwili baku to pe ba ona tangi ba komo na binote yondo za ko s'intéresser na ngai te komelanga na WhatsApp komelanga na Facebook na Instagram eza lité ya kanda officiel pona ba joyeux anniversaire na bino bengaka na numéro na pesi plus 243 89 78 37 29 bande ko bazolela tro soko ningi baselo joyeux anniversaire bengana na appel vidéo o moninga moko poko tina mbongo bitindela bakolia yo mbongo o moningai aprotini mbongo na salelio tata manager na isele lote ngamoko amona ngamoko na pesi décision amona ngamoko tata pambola biso. Voilà, merci beaucoup na balandi nyonso ya Nushka TV wana na moni héritier Watanara balobi mon vieux moka solo la bien makasi depuis Londres na moni kuna Jomas Masikina Aribo Kechu ba merci beaucoup ya Begonia Munyampala Blanche Munyampala famille Munyampala tout ba gros bisous le lengo na famille ngole na moni na nungole Elisa ngole Suski Bombenga Marie Jeanne ba grand merci balobi Renate babi Renate Amis Motema Pavis Mboma pourquoi pas anniversaire ne caractère Renate Amis Miss tata pambola yo ba bon séjour na mikili ya poto na fali poupa di Cap la Merveille marabiyoshi ba bon séjour na héritier Watanabe Gogan ba star na biso nyonso bokangama ki libanda mama mosala nzamba kangami libanda zate za ba musicien tata pambola biso. Voilà, babote bele balobi mo s'abonner massivement na Nushka TV ya yemoko Maradona Amis Motema ya Nanouche Motema ya Nanouche bo s'abonner massivement. Bon on est tout pas ngalisa ku ya la métisse noire to kutani à la prochaine bye.